Capage TV. Cynthia Kapashi, pourquoi on recruté te? Non, parce qu'il y avait plusieurs filles. Naseka kutu mwa akomai na se émission ya tosali débat na se émission ya Rosie, fan na mwa akomeli nga Kapage. Tala, nalingi te na makambo ba basi pembeni nao. Nayebi te bafataka bapoto we, nayebisi te Rosie ya mutakala abi te. Nalingi, tolingi te, tolingi te, parce que bacontrôlaka nga. Nga na bafan moko baza kayanga. Donc ata oye so Tendresse, oza na nga, baza na nga Bamicheline Masengu, napesi bambote ma Micheline Masengu, Bakasi Boutique, baza ebele. Eza na bato mosusu bako. Donc mpo na ye Kapage, comprendre, ntango ozoya wana, il faut nde ovanda, ozwa, okoma mur mpo balanda place oza. Mais bango, eza na bato mosusu basekoma kose désabonner baplace mosusu. Mpo na nini? Bango balingi kaka Kapage azala bien, tu vois. Eza mpona bongo tout le monde. De temps en temps, quand tu recrutes, les gens quittent. Tu recrutes, les gens oexpliquer osike bato sikoyo ya mokili balingaka kosalaka yo nde oza mabe. Yango na oyebi biso, premièrement, ntango lere mosusu tozwa Rosie, peut-être Rosie, ntango azoya, Rosie peut-être ayebi oloba te, ayebi osimba micro te, ayebi te, ayebi te, ayebi te. Mais ntango Rosie akoyeba, bato mosusu ya poto baoyeba te ke Kapage a tout fait pour montage, réalisation, mpo moto wana ayeba. Mais Kapage, ozalaka journaliste ya Robino? Donc naa journaliste ya Robino te, mais aza frère na nga. Par rapport à badire na ye, tu penses quoi? Non, ngai émission wana, en tout cas, esalai mpo nazala na bango nyonso. Ata tolobana te, mais baza famille na nga. Moni napesaka Robino bamerci ebele, parce que ntango nga akenda Ngola wana, couverture médiatique na ye, aloba nanga okenda Kapage Robino. En tout cas, lelo so nasala nanga bavoyage, nakokenda nga Raoul Mashupe, napesi ye bambote. Na kovoyageaka na nga, nakoke partout, mais nabiki, ah, artiste moko oyo, malgré tout d'autres, tout baoyo nyonso bazalaka mpo na ngai, oyo nasalela bango, mais oyo asongeaka quand même ke yelanga passeport nabeta niata Robinio. Omoni, na osepela te, peut-être aza na carrière na ye molai. Et puis émission wana ozali, nalandela ye mpe Frank Stema. Nga alandela ye Frank Stema: pourquoi tu as fait ça? O nga moko te, ça engage que lui. Non, e engageaka te. Omoni nde otieli nga micro boye, so naoloba oyo nyonso, naoloba ya mabe, baoloba na yo moto oyambi nga. Yango yo foza na baquestion ya bien mpa na nga. En parlant de mibali, un jour so mpe motu moko aza moins âgé que yo, ayobala, osepela, ondima, libala? Mpe avec fierté, voilà, c'est mon homme. Ben, tolingaka moto oyo azaka azopesa respect, considération. Âge ekipaka nango te. Macron ye wana na madame na ye aprésenta bango, bazali ti lelo bafamille mpe la mosusu elobaka nango. Mais aza siko nde homme responsable, parce que bato mosusu aza nde mwa moke make na yo koleka ko mikolo mosusu ebele balekisela biso batemps. Ebele kutu ya kosakana to bamina bandefu pembe pembe mpena ya kosakana te. Omoni, mais na mosusu to omona la mosusu petit garçon mwa moke, mais ye wana aopesa bavaleur, aopesa considération. Non, ya kosakana te, ya kosakana te, ya likolo. Nga kuna yeba te vie nde namonanaka lokwa nakola te ka bajeune garçon nde bamike omona na mama na yo, mais aolanda kaka. En tout cas, mais ezalaka nango bongo, bolingo ekipaka te. LM Corporation, une agence événementielle, vous met en disposition mur d'écran LED, un DJ, maître de cérémonie, créateur d'événements, lumière d'ambiance, sonorisation, photo, vidéo. Pour tout contact, 30 bis, rue Denis Papin. Numéro 91 240, Saint-Michel-sur-Orge. LM Corporation, les rêves au service du réel. Capage Télévision, bienvenue chez nous. Tendresse Pambou, votre présentatrice. Voilà, lelo na nga te, je suis accompagnée de Cynthia Capage que je salue. Bonjour Cynthia. Oui, bonjour Tendresse. Vous allez bien? Oui, ça va. Lelo nayambi yo na plateau na nga mpo tosolola en long et à large, tosolola qui est Cynthia, parce que bato ebele bayebaka yo te, bato ebele bajugeaka de long. Aujourd'hui, on va essayer un peu de savoir qui tu es, qu'est-ce que tu fais. Voilà, d'où vient Cynthia? Ma première question. Cynthia Kapache auti premièrement na ndako. Fille oyo azali na baambition ozala hôtesse de l'air. Napesi petite sœur na nga. Basalutation Ange Mujinga, mwana oyo akanga photo na président Fatshi na avion wana oyo epanzana, c'est ma petite sœur. Donc à partir na ngai nde bazwaka goût wana, parce que ngai nde nazali vraiment, nazali na baambition wana et tout. Etikala ya baleki na nga. Cynthia Kapache aza fille oyo très courageuse. Ntango opportunité ya TV se présentaki, aozaki. Et je salue mon vieux Zakari Baba Baswele Mola, oyo mpena abenga mpena na Horizon 33 ke baforme ngai et tout. En tout cas, Cynthia Kapache aza fille oyo azalaka vraiment très déterminée. Et puis voilà, Cynthia Kapache, coordonnatrice lelo ya Kapache TV, oyo olobi ezalaki ex Airbag, surnom na nga, voilà. Ok, osali déjà combien d'années depuis banda carrière? E nawumeli, hein, nawumeli oyo nze ba 12 ans, ba 11 ans. 12 ans, mwana akoli mpenza. Oui, nga sikola na ya TV ata ba 19 ans. Oh. Oui, toya TV ba 19 ans, 20 ans, ba 18 ans, ba âge wana nde vraiment oyo toyelaki vraiment na TV et tout. Toya tosimposa lokola tozalaki vraiment, l'objectif ezalaki vraiment quoi, to atteindre but wana. Omoni lelo aire moko tolobaka bachronifuati, bajournaliste ya internet, mpo bango mo balinga babengama bongo mpo biso à la base, ntango tobandaki, tozalaki, nga nde na bandaka wana, nazalaka ni diplômé, donc D6 naotanga. Naleka te, naleka te. Nasalaka formation na CFOJ, na IMCA, na kati ya IMCA baformaka bajournaliste. Nasalaki une année ya formation wana. Kutu ntongo nakomi kosala bapublicité ya Tigo, tellement nakoma omata makasi, talaka réseau ya communication, babengi yo présentatrice na bango. Nde siko mama biso abaki: "Non, non, non, ma fille, faut tanga po place ozokende, place Nzambe aomemo, il faut ozalaka na babase." Nasala mpe examen d'état, nasala, mpesi babravo na bana nyonso bazwaki badiplôme d'état, na bango bazwaki te. Vie eza kaka mpona diplôme te, vie eza détermination, yeba eloko ozosala et puis kose décourager te. Nga asala diplôme d'état deux fois na katana. Ah bon? Mais nalemba te. Tozo apprendre yo. Oui, nalemba te, nalemba te, nalemba te. Grâce à ma mère, elle me disait toujours: so na kata moni biso tokoli na bafamille, bazo biso fo leki aleko na classe te, yo oza yaya, fo ozala ka liboso. Ntango sikoyo nayaki okatana wana, c'est ma mère qui m'a encouragé. En tout cas, je dois beaucoup à ma maman. Yango bamama, il faut bosoutenaka bana bino ya basi, parce que sans bamama, bana bazalaka vraiment na mwa baperte ebele. Bapapa kutu totyaka bango aleka, mais bamama, faut tosoutenaka bana. We moto omonaka avançaka plus na vie eza moto azali na support ya famille na ye. E ngai nazala na badoute ntango balobaka kicamarade elekaka ndeko, nazalaka nango mpena badoute mpona vivre ebele. Nayebi ke camarade jamais akoleka ndeko na yo, ata ndenge nini. Non, eza kaka mpona bongo te, mais Nzambe ntango asala famille, to balobaka la famille est sacrée, eza na ntina. Baslogan eyaka nango, eza kaka moto ya mokili asali ne kaka famille elekaki ndeko, mais oyo Nzambe asali eza yango te. Bref, en tout cas, j'encourage bato nyonso bazotanga. Nde nayaki osala formation journalisme, nde sikoyo naza oyo naza lelo, voilà. Est ce que sentiment nini esalaka oyo ya kozala premièrement mokuse, mpona bato bayebi te, mais ya kodiriger toute entreprise? C'est pas facile en fait kozala femme entrepreneur, eza facile te kozala ndenge oza wana, oza na bato ya bambinga lokola par exemple bajo Mystique. Esalaka ndenge nini? Ben, oyo être grand ne veut pas dire mesurer 4 mètres ou 5 mètres. Merci. Grandeur ezala na motu ya motu. Moni ngai nasalaki grandeur ezala na motu na nga, parce que naza kaka na bacamarade balekaka nga na milai. Et puis logiquement, ata bamwa na nga, ata na biba so bade baebele moko kasi Kapashi ba bango bade bazalaka toujours milai, bambinga mwa senti bamètre koleka ngai et tout. Sagesse, intelligence, bomoto ya moto eza na motu, eza na tai te. Yango naloba na bato nyonso bamipesaka mpasi ya koloba tai na ngai. Nga mpe nazali bongo na kala to naokola nayosa mama biso, mama azoba mi olataka batalo, ntango okóma mama okokóma na bacrampe ya makolo. Tika moni mobali oyo alingi yo, akolingi kaka na babasket wana. Mobali soki alingi yo, mwana nga, mama biso wana oyebisanga, parce que ngai nakoli, naza orpheline de père, donc mama nde moto akolisi nga, baconseil et tout. Mobali oyo alingi yo, akolingi yo kaka na mokuse na yo. Cynthia, tika kotya nini. Et puis ezalaka mpe bongo, moto alinganga alinga. Pourquoi tu mets des talons et tout? Faut te babouche to kitaka, bapréféré bongo. Donc vie ya motu ezali Nzambe opesa yo bato baolingo kaka ndenge oza. Et puis il faut kosalaka ke ngai nde naza bona bamaster, bamannequin, napesi ba DJ tout mbote. Naza vraiment motu oyo so nakoti place kaka na nde naza nanga boye, kaka so nakoti place na bamannequin, faut balokotala. Donc mokuse eza nango eloko te na vie ya motu, eza Nzambe moto asalaka bato ndenge bazali. Ngai naa na bato mosusu ya milai, leki nanga kutu na famille na biso kaka ngambo na mokuse, naa na bambinga koleka nga. Yango soki omoni biso bato ya mikuse, tosalaka tu to apparaître, tozala kaka. Somo. Voilà, nazala leki nanga mwa mwasi, nazala oseka yo molai boye, fe bapesaka ko molai, yo molai boye, omona banzolela ye Cynthia ebonga, nayebisa Nzambe nazala molai et tout. Donc bato ya milai mpe oyo nazala na bango, un mois esulaka bango, ah, chaussure likolo molai, elamba mpo alata yango mabe kaka. Mais biso towana do 38, towana ba 20, donc place nyonso okende, oke Gambela oza, oke zando akati ozali, okende Chine bo ozali. Donc surtout bato nyonso ba baCynthia nde yo ozala wana, bilamba no ba M wana na ba L, soki nini wana, donc ba S pe te. Donc logique, il faut milinga kaka ndenge ozali. Donc grandeur ya moto eza motu, eza oyo azali, eza molai te, mokuse te. Cynthia, tuna na tuna na par rapport ya ba selon les on-dit ya bato. Bato balobaka Cynthia aza orgueilleuse, bato balobaka Cynthia ebovana na bato te. Moi personnellement, navandaka na madame Cynthia, namona nanu te, mais bato baojuge obongo, eza mpona nini? Yo oyeba ovana na bato te? Nazalaka nde dur, naza dur, naza lokwa mobali. Donc naza na bafaculté oyo mibali bazalaka nango, na imposaka makambo, na géraka makasi. Donc talaka nkombo na ngai, général major, effectivement il faut elatanga, parce que so olingi ozala okonza, ozala chef te, so oza mwa mwasi, faut ozala solide, parce que so oza na bana basi oyebi kaka bino nde bozalaka. Peut-être moto akoperdre, aoyeba esu teke wana mokonzi na. Donc moto mosusu, bato mosusu bakoka bayaka mosala mpona fanatisme. Donc aoya, ayebi na eloko oyo oluka te, ayebi eloko aza te. Donc il faut kolinga na mosala oyo olingi mosala, kolinga motu. So ozoyela madame Cynthia, okale, parce que madame aza moto achange. Mais so ozoyela mosala oyo eza na epa madame Cynthia, ozala na ye kaka. Voilà, yango moni bato bamonanga difficile, parce que nga na bato bango nde ba Bon, wana eza témoignage na ngai na omisala te. Bato bazalaka na ngai ndeti bajo mystique. Ba Arsène, oui. Ndeti bajo mystique, Arsène kote mpo aza sika, ndeti bajo emo ezala na oganga. Mais jo aza na vie na nga, aza réalisateur na nga kala, mais ayebi ke il faut nazala na Cynthia mpo mosala na biso, il faut ezalaka na mosala na ngai, il faut simba, faut ezalaka na ye. Donc olongoli kaka badéfaut ya motu, ozwi kaka otrône kaka na bavaleur na ye esili, parce que tosikaka na biso mpe te ya ba 2 jours, 3 jours, 4 jours, hein. Et puis nga principalement kosika na nga ezala ya mosala. So na osule moto, ezala mpona mosala, sala boye, sala boye, sala boye. Et puis jo ayebisaka nga: yo nde okenda na bato nyonso, recrutaka mabe. Yo omona place oza wana, il faut bango nyonso bazala ok, faut kenda bango 1 2 3, parce que mabe ezalaka yango wana na mosala ya Kinshasa. Congolais alingi soki aye, faut ozwa ye mpena bonne. Azalaka libanda, yo ozalaka na kati ya salon. Soki oza na kati ya salon, ye aza libanda, respecte yo makasi. Mais soki oza lokola Fati gentil, ah, en tout cas baexcuse nga, parce que notre président, il est gentil. So oza gentil, omona mpena ke baroule yo de toutes les couleurs. De yango wana mikolo bato tout bazoréclame capage et tout, on dirait au moins recul. Naza motu, naza na mai na makila. So bamabe eleki, il faut un moko bloqué, parce que bato, oui, bacongolais bayaka, so aza na problème to aza na likambo na ye to aza na mabe moko boye, aoya lokwa agneau. Mais ntango olakisa ye kaka te, omoni colorant oyo eke bien te, omoni elamba opambo te, ntango boye omoni, so acomprendre kaka lelo mpo toza basi. Lelo okoya na okanga, mais elobi na yo so omoni vie nanga moko boye, zala na ye, omoni boye boye, eza numero boye. Mais so ovanda boye, omoni na mosusu bato moko boye bakomosola no na bakati, baosala bamama moko boye, omoni aire moko okoperdre ndeni boye, ndeni boye. Mais tokokanga motema te. Nga mpena moto aconseille nga koleka Fabregas aza te. Donc ndi sikoyo so nabebisa motema te, eza mpona fa so otali émission na biso kuta, omonaka aorépéte yango kaka ke bato boye, faut olobisa kapache, faut tika boye. Fabregas maestro, le 9 oyo naoza mpena wana. Donc na kiti ya liboso wana, frère na nga aconseille nga trop. Bato mosusu okasa bamonaka te, bato mpe bamonaka yango. Faut tozalaka bien. Emoni nga naza mpe na badéfaut mosusu ya Chabani Record, mais nasali 8 ans. Na 8 ans na ngai wana, toloba mpe na mosusu baIsrael Mutombo baye mpe na bakongo baleki, bapapi Mboma mpe baleka, bawili Kayembe mpe bakoki Shabani te. Mais ngai nayebi oyo ngai naoluka, nayebi nazosupporte bamabe na ye, naoprime na malamu na ye. Malamu Shabani ya ndeni, ntango nazali na ndako, nazali na mosala te, ye moto azwaki nga na mosala, apesanga émission direct. Ntongo Congo ezopela na baémission, apesanga sens moko oyo la mosusu bato mosusu mpe bando balingai mpe bazwanga mpe te na bachaîne na bango, parce que Congo Web, place oyo Barbara Nzimbi aza, Nancy Odia, Élise Odia, Paulette Kimuntu, yo mpo yo ovandi wana, Shabani mpa Nzimbi, ofo ozala na bafrançais wana ebele. To toloba mambo bafrançais, tokosaka. Olingaka français te poani? Nalinga yango te, nalinga yango te te. Bango nde bakanisa nalinga yango te. Esalaka complexe te? Jamais. Mpo nafanda na bilobi français, ba Odia bamonstre, bapaulette bamonstre. Mais moi, ça me gêne pas, ça me gêne pas, parce que ata na mosala na biso, oui, napesi Gilbert Biladi mbotele monument. Ando oyebisanga bi loba na langue ezosembler facile. Mpo nini na poto kuna mondele bayebisaki te loba lingala? Eza bacoloniser biso, mais faut tozala na facilité yango. Moni un mo bana na biso na baclasse bacomprendre makambo totanga te, tu vois. Omona professeur biso esule, akomo biso omoni 1 plus 1 égale à 2, alongona na français po, parce que mutu nyonso aza na façon na ye ya kocomprendre. Voilà, omoni bato mosusu na ntango natiaki baémission sport, baoyesanga capage, yebisa bana wana baosala sport, mais baloba lingala. Donc congolais ayeba eloko aluka te. Moi, ça me complexe jamais. Nasali 8 ans na Congo, nazalaka na rédaction, nasalaka papier. Peut-être bango bayebaka te, nasalaka papier makasi. Nana mayele ezaka français te, mayele eza makambo mosusu oyo biso toomona te. Et puis bafrançais na biso wana esukaka kaka na banzela. So matini même avion, bakomi na anglais, makambo nyonso. Ezochanger étape par étape. Toyekola boye, faut toyekola nde wana plafond, après tokoma ozonga. Esalaka nango eloko te, nasekaka nanga kaka. Voilà, Tendresse Pambou, je suis avec Cynthia Kapashi. C'est une femme forte. Ah, merci. C'est une femme forte parce que moi, je me dis, ce n'est pas facile, comme je venais de poser cette question ya kodiriger bato. Ezaka eloko moko ya makila, mpo balobi toute autorité vient de Dieu. So ovandi wana, odirige mpe Tendresse, zonga bozonga na respecte madame, madame. Donc voilà, je suis avec Cynthia Kapashi. Cynthia Kapashi, mponi orecruter te? Non, parce que il y avait plusieurs filles. Nasekaki kutu mo akomai na se émission ya tosali débat na se émission ya Rosie. Fan na mo akomeli nga capage, tala, nalingi te na makambo ya basi pembeni na nayebi te, bafataka bapoto we, nayebisi ye te, Rosie ya moto akala abi te, nalingi, tolingi te, tolingi te, parce que bacontrôlaka nga. Nga na bafan moko baza kayanga. Donc ata oye so Tendresse, oza na nga, baza na nga, bamicheline Masengu, napesi bambote, ma Micheline Masengu, bakasi boutique, baza ebele. Eza na bato mosusu bako. Donc mpo na ye Kapache comprendre, ntango ozoya wana, il faut nde ovanda, ozwa, okoma mur mpo balanda place oza. Mais bango, eza na bato mosusu basekoma kose désabonner baplace mosusu. Mpo na nini? Bango balingi kaka Kapache azala bien, tu vois. Eza mpona bongo tout le monde. De temps en temps, quand tu recrutes, les gens quittent. Tu recrutes, les gens oyo expliquer osike bato sikoyo ya mokili balingaka kosalaka yo nde oza mabe. Yango na oyebi biso, premièrement, ntango olia mosusu tozwa Rosie, peut-être Rosie ntango azoya, Rosie peut-être ayebi oloba te, ayebi osimba micro te, ayebi te, ayebi te, ayebi te. Mais ntango Rosie akoyeba, bato mosusu ya poto bakoyeba te ke Kapache a tout fait mpo montage, réalisation, mpo moto wana ayeba. Mais bawanda sikoyo kointoxiquer. Somo, longwa. Nanga moko ayebisanga déjà avant: Kapache, longola banuméro ya bapetite wana na émission, parce que baotriquer yo. Nga na osika nanga kaka, parce que bato nanga mosusu bayebisaka nga bamamo nyonso ye nanga nayeba yango kala. Mais naza trop gentil, mponinga nalinga mpona kokomisa motu mpo nazwa raison, nazwa tort te. Yango moni sikoyo oke nakalaki bovanda na yo na Rosie et tout. Rosie oke classe, mo azosala, azoke classe, asenganga permission et tout. Donc malamu kutu na gérer bino ke nabakisaka, bakisaka, bakisaka, bakisaka. So bato bazocomprendre te. Motu nyonso apela ambition na ye. Motu mosusu azaka na ambition, aye, ayebani, azwi mwa 5 jo ya poto mpona ye akale wana. Motu mosusu aza na ambition te ke ye pa koma na capacité ja koma mpona okóma boye. Eza te ke lelo Tendresse, lelo oyeka bango bokomi, non. Non, non. Il faut ata ba 2 ans, ba 2 années, ba 3 années na noko eke Tendresse koto te, koto boye, moi bamission bazala boye. Voilà, motu soki ocomprendre yango te mpe, premièrement, ntango ebanda okende bongo, motu nanga mwa aloba ete namoni oyamba bato ebele. So olingi ocomprendre ke moto alingi mosala, kata salaire, kata kolia, kata batransport wana. Mpena nasalaki yango na nko, na kata salaire, na kata batransport, et puis omonaka motu aomikimela na ndenge na ye. Et recrutement, en tout cas, na blokaki yango. Eza bato ya poto mosusu balimbisanga, babengaka nga trop Kapache na sœur na nga na Kine, Kapache, Kapache. Mais nakalai na nafanda nao, parce que esala lokola baopebisa mabe na yo, oli bavendre malamu na yo. Voilà. Donc Kapache. Nakati no, nakati no, nakati. Cynthia, Cynthia, tomonaka na baconcert te, tomonaka na barépétition te. Soki arep oyo Tendresse, Arsène, délégué, boke yo mo okenda lisusu te. Mpo nini? Pourtant baninga mosusu, ngai naki wana na Arsène, tomona bato, mais madame na biso, yo Cynthia Kapache, ozalaka te. Mpo nini okomi koéviter bamilieu wana? Ouais, toza mpe na besoin peut-être bino mpe bayeba bino. Moni so nga na okende nga mo nkoni, baoyeba bino nkoni, baoyeba wana. C'est pas Mandation, c'est pas Karma. Pas il faut biso mpe to tobanda na époque wana, taka bleu blanc, mais tobenga bakarma pa baoya. Bajide te baoya, il faut totikela bino mpe espace. Temps. Tendresse aza, Rosie azali, il faut mataka mpe ake yamba Déplique, ake boye tout. Bokembisa so eza kaka nga na nga tozokomi mpe na temps ke osali plateau, baya musicien oyo amoni ka capage mpe acontribua peut-être na un plus na ye mpona chronique musicale, totia ye pour oye na plateau, tu vois. Mais badescente eza nango problème. Tomoni le cap ya Kester, tokendaki et tout, tobanda okenda biso, mais tolingi nde valeur et puis considération na bato tosala bamosala. So eza te, tochange les côtés, mais lokola tolingaka chronique, toza kaka wana. Voilà. Donc mpona madame Cynthia Kapage, considération ya moto aza na posa no. Voilà, de temps en temps il faut appeler aussi. Plateau. Eza Capage na répétition. Baprogramme ya barépétition, Tendresse natala émission na Capage, répétition eza tel jour, boya Capage TV, tokoya. Et pourquoi biso tosalaka pas? So oyo oyebi ke otalaka Capage Télévision en mode silencieux, oyo toboya wana, mais ozo réagir te, tu vois. Faut koréagir, répétition ezali. Omoni bamission na biso sikoyo, so bakomi kaka na succès, babosana bapremier pas na bango. Ok, eza normal osimba téléphone owa vierambo, okomi ke Capage réunion et tout, concert, babilo bon, ezalaka très important. Mais baba so bakomi omata kaka bazele, bakomi obosana biloko ya mike mike. Eza vraiment très important. Bato mosusu batala na bango baconcert ya payant te, mais barépétition basepelaka. Somo. Voilà. Kapache, madame, eloko nini osalaka na temps libre? Non, so oza na temps libre, d'abord osalaka nini na temps libre? Non, question ya liboso. Na réfléchissaka, je réfléchis tellement beaucoup, je réfléchis, je fais que réfléchir. Nakota na bainternet, naotala baclaudicia, baika deong, elle travaille bien. Ere moko boso na raté ya mami, naluki na internet, natalaka bainnovation et tout, natalaka mingi biloko ya libanda, parce que bayoutube na biso eaffecta nga. Balia mosusu batindela nga, nafungolaka te. Oui, balia mosusu natindela nga, nafungolaka te. Eshokaka wana. Te, namona yango, oui. Omoni ngai ekozanga normal, et la famille alors? C'est ça. Et les relations, nazala problème. Napesi DG na biso ya Sonas ya Lucien Ekofo, napesi ye bambote ebele ebele. Arse etika biso tosala mosala, topesi ye bambote ebele ebele, mpo aire mosusu azwa wapi. Topesi ye bambote ebele ebele. Place azali, ekomelanga problème. Cynthia, faut tik mpona ya Lucien, faut natika nde internet, nakanga, nazongela, nazalaka na Shabani kaka na Congo. Voilà, parce que ezosule bato mosusu bayebi mambo internet te. Mais so okoti ndeti nasolola ye na Tracy Eleza, napesi ye bambote ebele. Tracy, avant tia bato otindelanga lien moko boye, bato moko bafingi makasi: concert ya Ferre, tozelo tokobeta yo. Est-ce ngai naye na porte, nasali sport ke na oya concert? Omoni barelation ya sika, elobi nango oyo ata Tracy ya Cynthia, barelation ya sika eza ndenge moko te na motu osi alona, tu vois. Ntango bozofinga, est ce que kolo nzoto, kolo orchestre, kolo makambo wana, ye nde azotinda bino bofinga? Des fois bato ya babato, faut bachanger façon na bango ya te, entourage te, façon ya kotalela makambo. Toza wana te mpona futilité, toza mpona koconstruire, tu vois. Ngai nde naza boye, ngai kaka bobanga ngai ndenge nyonso na inaki place mpo bofinga lolenge wana. Ngai sikoyo babiloko mona natalaka te. Omona azwi kalie, natindeli Tracy, nayebi ke pa Tracy ekomi epa leader, tu vois. Eza kitoko te. Il faut kovendre baartiste na biso. Bato nyonso balwaka na nsima baartiste, nandimi teke baartiste biso tovanda na baartiste na, tozalaka na bango, toliaka na bango, tomelaka na bango, topartageaka na bango. Le mosusu makambo ya musique te, le mosusu makambo na biso privé ya bavie. Et puis esalaka bien, tozofinga mpona yango. Nga bato nyonso, ata na mosusu ezali baguerre internet, Kapasi biso mpe tolobela, na tikala kosala yango te, parce que monoko kaka ekotolo na micro, yango wana kaka lobi ekweyisa. Donc il faut vivre pour soi-même et non pour les gens. Mambo nyonso te eaffectaka vie na normal te. Jamais, ata moke te. Nakemba ntango oyo efallait affecte nga, eleka. Nakoma mona yango promo. Mais sikoyo ezalaka sikoyo malédiction, parce que kolinga konuire motu oyo oyebi place awuti te, tu vois. Nga so nabika, ah, Nzambe nanga, ndenge moto wana afinga ngai, ayebi yo makasi. Ndeni ti sikoyo bato poto kutu nde bazala makasi mpona otindela balien. Donc omona nga so naleli, Nzambe, nayebi ye te. Est ce que ngai naza, motema na ngai eza eza nga so naleli, omilakela mabe. Omona nde mosu oke kuna, obeli tole mosu problème okopo, baproblème ezoyelanga ndeni. Peut-être nde mosu nga, peut-être nde mosu mama biso alela na nkombo na nga, peut-être nde mosu bandeko na nga, parce que to bomona nga boye, ezanga bon te mpona nabima boye, mpona bato mosusu bazwa multitude de gens que je paye. Et puis je paye des maisons, naza na bato na sikoyo so baoyima vers yo, moto ozwi micro, lena omonaka micro sikoyo, ntango tolalaka, conscience ezongaka. Ntango ofingeli moto wana, ntango osali eloko wana mpona moto wana, ese moto wana apesi yo mbongo, ebongo elobi sikoyo so bomoni sikoyo nga na moto yango susu na même plateau, tosala émission, bosuka, tu vois. Donc yango wana na vie, bacongolais faut bazalaka na balimite ya babato, parce que bato ebele bavie na bango eprogresse te. Bato baokota nde na basentiment, parce que moi je me dis eza kotala oyo bazali lobi bakenda yapi? Bato nyonso bazali komema bamakambo ya bato wana mpo bafingelaka bato, mpo basala, bakenda rien du tout. Oko baaccrochaka te mpona ofinga, on accroche ta pas mpona ofingaki to olobelaki motu mabe to oloba déjà mabe, insulte ebemaka Moto asali elo te. Ememaka nulle part. Donc ozodétruire yo moko. Yango la preuve en est que je suis sur internet, je suis là, je m'impose nana bapartenariat ebele, bapartenaire chaque jour bayaka miso kuna, boyaka mpo ya nini? Mpo na serein, je suis bien, et puis naa na bamarche à bien, nafingaka motu te, natongaka no te, naza na ntango na te, nayaka, nauti mosala, na ye boye. Mais madame. So nayebi nauti boye, nakende ndako. Mais ça na madame, pardon. Y a pas de problème. Kapash, ozalaka journaliste ya Robino? Donc naa journaliste ya Robino te, mais aza frère na ngai. Par rapport à badire na ye, tu penses quoi? Non, ngai émission wana en tout cas esala mpo nazala na bango nyonso, ata tolobana te, mais baza famille na nga. Moni napesaka Robino bamerci ebele, parce que ntango nga akenda Ngola wana, couverture médiatique na ye, aloba nanga okenda Kapache, Robino. En tout cas lelo so na osala nanga bavoyage, na okenda nga Raoul Mashupe, napesi ye bambote, na ovoyageaka na nga, na oke partout, mais nabiki, ah, artiste moko oyo malgré tout d'autres, tout baoyo nyonso bazalaka mpo na ngai, oyo nasalela bango, mais oyo asongeaka quand même ke yelanga passeport nabeta nyata Robinio. Omoni na osepela te, peut-être aza na carrière na ye molai. Et puis émission wana ozali nalandela ye mpe Frank Stema, nga alandela ye Frank Stema. Pourquoi tu as fait ça? O nga moko te, ça engage que lui. Non, e engageaka te. Omoni nde otieli nga micro boye, so na oloba oyo nyonso, oloba ya mabe, baoloba na yo moto oyambi nga. Yango yo foza na baquestion ya bien mpa na nga. Le seul, c'est que les gens oublient, mais ezalaka nango vraiment kitoko te. So moto déjà komo déraille, yango moninga bake baémission et puis batemps oyo moto asala babuzz na oyambe te. Nga mpena motu fo azala na moral ekiti, après nayambi ye. Mais so ezaka aoclashe mikolo wana, na oyambe te. Robinio, c'est un frère, Ferre aza grand frère, donc bazala bien, baclashe ye me na eloko te, mpo motu nyonso aza na besoin bafa na motu. Robinio mpa na besoin bato mosusu balanda Ferre, comprendre? Donc il faut azalaka bien mpo bato mo balanda Fally na Ferre baza ebele. So komo korepousser bato ya Ferre, ozwaka bato ya Fally, operdre, po moto mosusu alingako afa na Fally, abefa na Ferre. Donc il faut oyebaka kogérer, voilà. Si tu raisonnaka mpo obala? Mais bien sûr, naza vraiment, donc nga kuna naza ya mama. Nazalaka da mama alors? Nazalaka da ya mama, na mama, na fille mère, na petite fille na nga. Donc ça de champagne amonana te na internet, balukaka ye osakana te, mais amonana te na internet. Mokolo ezali kaka omonana peut-être na ba 5 ans, mais bato balingaka te. Bamama badozanga kaka komeka te, bamama e ngai na entouré na bamama, napesi bamama nyonso ya partout mbote. Azali na ye, et puis kobala eza nango eya destin Nzambe, ya mama Nzambe, eza ya motu te. Motu soko moforce yango eya te, mais ya Nzambe yango moko okoimagine te. Donc so leo mpe libala eyeba ebu obali? Ben oui. Mobali mpe yebi so kanga Kapache TV, okangi. Basi ya boye nde baoluka. Ok, donc osile na okokanga. Basi ya boye nde baoluka. Nyonso tout, parce que ça, c'est Oui, mais je vais travailler, je vais travailler. Nga asala mosala na zemi 7 mois, 8 mois. Kapache TV, c'est le fruit de ton travail. Ben oui, je vais travailler. Moko abimi ya biso te, tikango. Te, tika nde eza compliqué, tika nde eza compliqué. Nga na yo obala yo, mais yo tika mosala. Eza compliqué. Mwasi liboso. Wana salinga entreprise mosusu. Somo. Ekomi agence ya communication. Naosala yango. Yo oza na nini? Na coulisse, mais oui, mais bato bandresse baocontinue. Wana Kapache TV ezalaka. Ah voilà, ezala kaka e mo mpeso nalingi boyambinga, mais nakomi na badomaine mosusu ebele. En parlant de mibali, un jour so mpe motu moko aza moins âgé que yo, ayo obala, osepela, ondima, libala? Mpe avec fierté, voilà, c'est mon homme. Ben tolingaka moto oyo azaka azopesa respect, considération. Âge ekipaka nango te. Macron ye wana na madame na ye aprésenta bango, bazali ti lelo bafamille mpele ya mosusu elobaka nango, mais aza siko nde homme responsable, parce que bato mosusu aza nde mwa moke make na yo koleka ko mikolo mosusu ebele balekisela biso batemps. Ebele kutu ya kosakana to bamina bandefu pembe pembe mpena ya kosakana te. Omoni, mais na mosusu moto omona na mosusu petit garçon mwa moke, mais ye wana aopesa bavaleur, aopesa considération. Non, ya kosakana te, ya kosakana te, ya likolo. Nga kuna yeba te vie nde namonanaka lokwa nakolaka te. Ka ba jeune garçon nde bamiki, omona na mama na yo, mais aolanda kaka. En tout cas, mais ezalaka bongo, bolingo ekipaka te. Somo. Donc à part awa, oza no na vie na yo, omenaka vie no normal, parce que moi je nayebi te, ozalaka na TV. Somo. Okotisaka kaka chaque jour, chaque jour baactualité ezalanga na mitunaka yango. Mwana mwasi azalaka na temps na ye te wana, ta mona papa chéri te. Naza na temps wana mpe nde sikoyo nde eliaka ngai, parce que namonaka kopesa vie nyonso kaka na bolingo, oza na temps mpo na yo te. Et puis mibali balingaka basi oyo te bazalaka tout le temps na bango. Bamibali balingaka basi sonzo te, tu vois. Omanke so, omanke nde oluka o bavide wana nde mibali balingaka. Elle est où, cette femme ici, toujours au travail, tout? Mais so ozalaka: "Bébé, tu es où? Bébé, je veux te voir. Bébé, tu es..." Donc abaye, ayebi kaka so azwi téléphone. Même mibali, il faut osala ke azwi téléphone, aluki texto oza te, aluki appel oza oa te. Ata baa bamari bon, nabebisi basa babala moyen, mais bavide wana esalaka bien. Tu vois, bavide wana eza très important ke mobali abi vraiment ke parce que bando obanga moni omonaka: "Ah, mwasi na ngai na bavaleur tellement ke so nazangi ye mpo azwela mbanda, faut calculer." Moni biso toza bato basi so balingi baremplace, faut mobali acalcule mpena. Koloba bongo te, ngo mabala poto ezokufaka pashe. Te, mais bango bakokende yango nde mabe, bango nde bakokende yango mabe, bapesa mibali valeur te. Te, pesa mobali valeur na ye, mais tanga nde notice ne bien. Likambo notice. Notice na bolingo. Moi, je suis en train d'apprendre. Ah, ben oui, ben oui, notice. Notice. So otangi notice nde bien, oyeba oza mpena na problème te, oza na problème te. Mais so otangi te, ah, milelo na milelo. Voilà, mais on a tout le temps, temps eza nango, temps eza nango, mais ezala trop te, ezala nde trop te. Il faut ezala mobali osala, yo ozosala, mobali azwi repos, yo mpo ozwi repos. Olingaka mungwa na biloko? Eleka te. Mais olingaka so olie, oyoka mungwa? Meleka te. Seke oza amoureuse, oyeba yango. Basi balingaka mungwa ya biloko, bazala ba amoureuse. Olingaka bolingo? Bon, ngai nalingaka mpena bolingo, nalingaka yango makasi. Et puis bato nyonso bafana na nga, oyo bazala na nga, bameilleure copine na nga, ba ex meilleure copine oyo bazala su te, bayebi ke Kapache so problème ya bolingo, faut baya. Donc nazali kocoacher bato même ba 1 heure du matin, problème moko boye: "Kapache, tala boye, tala boye, namoni boye boye." Mais bacoach basufaka. Yo ozocoacher, mona yo mpe kuna babetaka yo bandika. Ete mais babetanga ndika, nayebi ndenge osiki yango mpo na expérience. Moni yango, nga nalingaka bacamarade nango baza bamama mikolo. Nga bacamarade na bamama ba 40, ntango mama obenganga bi, nga na moningano te, na bana na nga moko kuta kobala ndenge bamasta nazala na bango, bayaseleki ntima, napesi ye bambote ebele ya mo boye na 5 bana mikolo. Mais pire, nga master nango bamicheline Mansengu, mama mo boye na bana na ye misato ya mikolo na Afrique du Sud, napesi ye bambote. Mais master na nga nana bamagigi Mansanga, napesi ye bambote. Mais mo ana bana neku babala, mais master na nga mpo otongo te, ana temps otongo te, baya mikolo ana temps te, aokoliso nde wa mwa moke, mais aokoliso koyo na difficulté mo boye, apesa yango mpo aza na mosusu ya mwa boye, abota na ye, ana mobali te, mais ana expérience moko boye, azoprodige yango mpo oyo ozala bien na famille na yo, mpo oyo ozala bien. Mais soki ozalaka bamaster bagénération moko na mosusu, oya boye: "Kapache, ndeni ake na jean yango boye na pantalon tisi ya noir." Bafutilité. Futilité. Ah, yo kutu boya jo yango, yo kutu mona mosusu ye mosusu atiaka mpe jo yango miso, mais so yo kutu boya jo yango. Bafille bamaîtrisaka te, bafille bakangaka te, mais mikolo bakangaka, bamaîtrise yango. Moninga nakolaka trop, naza trop kokola, mais naza na batemps mpe makambo nyonso oyo oloba wana nasala yango mpe napola mpe bambula na moto mpe naonela koya moto mpe koya bolingo. Mais ntongo okepa ya mo boye mpe amaîtrise yango. Voilà. Voilà, toyebi Kapache azalaka na ye liboso ya micro. Kapache aza journaliste, aza chronique fanti, mais te te, yo oza pa madame, yo journaliste. Te, bengano nyonso. Biso abenga biso ya chronique fanti, mais yo oza madame, parce que je sais de quoi je parle en fait. Oyo eza sikoyo selon moi. Voilà, mais lelo tomoni Kapache pa tourner ameli mpe shimboki ebali neni, okende otanga yango nanu. Naza na problème na mama, naza na problème na mama. Esenga non, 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 baparti mosusu nde baparti ya bambetu wana bolongola, mais eza bameilleure partie oyo bato basepeli nango kofilme wana. Donc moto acomprendre ke nazalaki komaîtrise vraiment te, moni. Bapede na ngai nde bando oyedengami na ndo maîtrise te. Eza acteur so bapesi yo rôle wana, il faut kota na po ya rôle wana mpo eloko. Mpasi kaka eza ndeke bato baoyeba nde te kotala +243. Donc Sia +243, Sia 243 na YouTube nde bomona mpena 2, 3, 4, 5 si na 7e épisode, voilà. Ok, donc eza na 7 épisode. Voilà, nyonso eza na Sia. Après ça, tozwa su film mosusu to ezaka? Oui, La femme du pasteur. Ah. Oui. Donc c'est hommage na mama biso. Oui, eza bahistoire na nga, nyonso ezala bahistoire. Donc déjà so koma. Oui, bahistoire na nga, ngai nazala na orelate et puis baacteur cinéaste bazokoma. Ezala ata oyo yango wana ya nini, bolingo, eza nga moko, eyanga moko, script na nga moko. Voilà, La femme du pasteur, merci. Ezoya donc voilà, totourne yango kala te. Mwana pena eza na bambanga, babizu, donc biloko nyonso wana oyo toanda obangabanga na Flavion, toko ezala. Olukaki basila te, baexil te, bato bayebani peut-être mpo balakisa film ezwa mama ampleur moko te? Te, film elataka ampleur ka mpona bato bayebani te. Film eza horizon mosusu, parce que nga baproducteur mosusu ya neti na Paris wana, bato ebele babengai nga, bamanager mpe, en tout cas bato mosusu babengai nga Banairobi, baokamwa ke na tourne bongo film. Eloko ezalaka yo moko osala, eza lokola esanga Capage, mpo ni ntango osala Capage TV te, olukai na mosusu baFrank Temai baya, nono bie baVincent bie banani, bato mosusu ebele ebele wana kaka baya te. Eza motu ye moko, il faut donner ce que tu as mpo ezala te moi mpe na kini tokoma boya nga nde mo nasalaki azala boye. Babiloko wana tozwa yango trop, tokóma mpe kokasa yango malamu. Oyo bato bayebani te, batendresse, toke na bango elongo, voilà. Donc vous êtes vraiment Mais basima baoya na bango. Vous êtes vraiment une femme à féliciter. Ah, merci. Ozomonana oza na baidée ebele, donc baouverture ezozala ebele, mpo déjà mutu oyo asalaka profession mosusu akóma ntina niveau bakomela ye film. Donc oza dala bahistoire okoma déjà. Tu nous promets La femme du pasteur? Ouais, La femme du pasteur. Batournage ezobanda. Na mois, fin du mois ou mois prochain. Na Sia +243. Na Sia kaka wana siko ekota ata na Capage TV te, ezaka na Sia, voilà. Eza derrière ba 3000 abonnés, eza kaka ke bamotivation, bato bakende wana bamona bamotivation na wana nasala. Donc Sia eza uniquement motivation, film, voilà. Nabwaki même kokotisa bagag, motivation kaka na film. Même baémission mosusu eza kuna ya bakalakala na supprimer. Donc ekoma na film na motivation esili. Voilà. Voilà, j'espère que tu comprendre. Voilà, c'est la télé. La télé, c'est le temps. On court derrière le temps. Madame Cynthia, nazaki vraiment na yamba yo. Merci beaucoup. Merci beaucoup de répondre à l'invitation na nga. Madame Cynthia, olinga nini? Nalinga olia mingi misili na soso. Nde nalingaka soso, bayesanga yango olingaka soso yango olemba te. Nalingaka soso, mais plat préféré na nga, plat na nga mpena misili nde batya mwamba. Ah, wana ndenge. Fufu to loso? Bon, fufu nazali mpena mutu ya fufu, ya BDD na abrégé, fufu ya kosakana te. Mais vi nakoma na barégime, fufu esalaka kilo na libumu, nde nakoma siko mwa loso, mwa bilo moko ya kilo te. Mais fufu to loso? Nalinga, nga nalinga mpenaka fufu, mais indépendamment de ma volonté. Nde nango mwa bari, voilà, yango faut nako mo protéger. Olinga musique ya ndeni? Quel genre de musique tu aimes? Nalinga slow, nalinga zouk, nalingaka barumba na biso. Pardon. Nalinga barumba, nga mpena nalinga ndule, nga mpena nasala chronique musicale mpo nalinga musique. Tobanga mwaka boyoki oyemba, mpo oyo oza passe partout. Te, nga nayembaka na nga, nayemba na chorale, nayemba. Un jour mpe tokomona boye madame abimisa album, mpo oza. Te, loba koyemba nzembo ya Nzambe. Oui, nayemba nzembo ya Nzambe na papa na nga Henri Papa, mpo ya na nga oboya te ya Henri Papa ou bien na Moïse Mbiye. Wana nde baya na yo. Wa baya na nga, biso bato bayaya. Olingaka solitude to olinga oza entouré de gens? Nalingaka solitude. Pourquoi? Nazalaka trop entouré des gens et ekenda nanga bien te. Nakoma sikoyo olinga solitude, je suis trop enfermée. Même so oye aso okoti na plateau mpona mingi na nga moko et tout, ça m'aide à mieux réfléchir que kozazala na bato tout autour. En tout cas, na bloka sillage na nga tellement nalobaka mingi makambo na nga, nazwaka bato lokola bafrère na nga, basœur, mais so omoni eloko moko ya kati ebimi, okoma oluka nabimisi eloko. Donc wana eza bavérité asamesa, il faut ka moto. Voilà, yango sikoyo nakoma oluka kozala vide, donc avec personne quoi, po makambo na ngai ekangama. Et quand tu as des problèmes, qu'est-ce que tu fais? Je prie. Tu pries? Oui, je prie, hein. Je prie. Si je raconte pas à ma mère, po bamama na biso baabsorbaka, baloko bachiffon, moi chiffon so otie mai emela, yokasa lokwa ebima te, ebima te, ekota, efanda. So niati yango, nzoka nde mai ebele na chiffon. Bamama baza bongo. Mama nasoni na motu boye, mama azomela. Mama nasala ye boye, mama azomela, or ozodétruire ye, tu vois. Yango wana siko fo nyonso te bayesaka mama. Tali oyo oyesa mama, toswani na ndeko no, yaya asalaki yo boye, cousine asalaki yo boye, toyaka nango na bamama te. Mpe oyokasa lokola nde oswani na nga, oyebisi mama, eleki te. Mama abombango, mokomo so bamona rappeler: "Ah, mais tendance obaki na Cynthia ke bosala nde." Il faut faire très attention. Makambo mosusu ozogérer, puis togérer yango na motema te. Il faut ouvrir la Bible, tu lis la Bible. Merci. Et puis osambeli kaka Nzambe eloko eza nga na motema, mpo nakomai na bacrise ya baépaule. Estomac ezobeta, oui. Omona mpena un mo motema, on dirait moto, on dirait motema kilo. Yango esalaka baarrêt cardiaque, baproblème de faut pas kobomba baproblème. Ntango Nzambe bamikumba baproblème, surtout pesa ye, il faut pesake mpena Nzambe. Ngai nakomi ya na suki, napesi yo. Mokolo bakanganga chaîne, napesa Nzambe baproblème na nga. Mokolo oyo namona baproblème na nga eleki, napesa Nzambe. Epuis nazwaka basolution, nazwaka kaka basolution. So nakoki te, fo nabenga pasteur mo, tosambeli. Me bapasteur na biso mpe bakoma olobi akuna ekebetama. Nasala bongo psaume kaka, so navandi na psaume, esili. Merci. Voilà. En tout cas, nazala na esengo ya kozala pembeni ya mwana mwasi oyo, parce que ah, merci. Nde nasala émission boye, j'ai beaucoup appris, hein. Oui, j'ai 35 ans d'âge. Bino bozo apprendre. 2021, j'aurai 35 ans. J'ai 34 ans, nga bomba âge te. Naza nanga ujana, naa nanga ujana na nanga, donc nabombaka âge te. Mposo ozobomba erevese elongi wana okuba. Soko obomba, okóma na place mo boye, il faut bota kaka. Somo. Il faut sala boye, il faut sala boye. Donc il faut ozala vraiment na kitoko ya kolobaka. Et puis Dieu béni, Nzambe bapeso âge wana, miso bakufa, miso baza. Il faut. Et puis nga na refléta âge nanga te. Somo. Taka nde tovai bonga. Na so toke shaba. Nayebisa mama. Tolia Thomson wana. Merci beaucoup, Maman Kapashi. Ouais. En fait, Madame Kapashi, pourquoi na sia eza uniquement ka bamotivation, idée ya bamotivation wana? Pourquoi ka bamotivation eza suite peut-être ya bachoc to ya mamu nyonso to oyebisi nga nde osalela yango motivation? Ouais, eza expérience ya vie. Oyo nga nazwi, na olinga te place oyo nga na échoué, bato mosusu baéchoué wana. Non, yango wana sikoyo nde na sia naosala bamotivation: comment savoir vivre, éviter la colère et tout, comment rester bien avec des gens, comment s'exprimer, c'est quoi l'hypocrisie, savoir vivre, savoir tout, aimer quelqu'un. So oyeba, donc biloko wana nyonso na découvrir. Oyo natalaka bamotivation mindele trop de efanda na bi: "Oh, pourquoi pas nga mpe naleki bango na oloba ti?" Merci. Eloko nini yango ose te na ose eyekanga petit à petit, eza mpena bavie te, mais je sais et j'ai la conviction que genre bombe wana ebeta, donc ekoexplose. Natalaki ya discrétion, natikala ye bouche bée na. Voilà, bato nao badécouvrir. Mwana mwasi oyo azozwa makambo oyo wapi? Yango il faut nga azala kaka pembeni, mpo nga mpe natire, parce que bamutu azwaka mayele pa motu. Merci. On donne seulement ce qu'on a, hein. Oui, merci. Bah, il faut avoir la patience. Si on a la patience, ozwa ebele. Normalement. Po laissons le temps au temps, mais sans la patience te, kaka matoi, surtout na bato ya koyoka, bato bafani na bino, totiela bino banumero, bakosaka bino te, bazokata bino badestin, badestination na yo eza ndenge mosusu, baoriente yo ndenge mosusu, okokwea. Ntango okekwea wana, ya kraka ne Kapashe ana besoin, aka besoin yolongwa pembeni na Kapashe, mais oyebi soki Kapashe wana eloko te, nga mpe nakocréela yo, nga mpe. Mais ntango ocréela, amonaka omata te, ayebi faiblesse na yo, esili. Ntango amonaka oza important te, support no ezali nde Kapashe, ah, esili, omoi abwaki. Voilà, donc il faut être vraiment solide, il faut avoir la maîtrise, parce que moto mosusu akoyaka mama affecté oyo na mosusu, ye aza besoin avanda place ovandi. Somo. Avanda na nsima bafoto mpe bafoto kaka bamona yango na bandako, mais oyebi biso tendresse, ah, Kapashe wana boye boye, il faut koyoka te, parce que omoni bato ebele babongisa babala na bango bongo, jona elongi mabe bongo, tendance yo mpena nde ozala, mais na biso kaka jona ozela oka osisa. Olongwa wana, place mbangu. Na biso kaka recrutement lobi, okoka te. Omona efasike nyonso. Somo. Voilà, merci Kapache. Ouais, télévision, je suis vraiment émue. Nazali na bandako na bino, na baposte télévision na bino. Merci et félicitations à vous, parce que bazwi temps na biso ya kolanda, bazwi temps na bango, pardon, ya kolanda biso. Félicitations. Parce qu'on zéro balusa ndeka papier bo excuse tendre ça balusa. Ezali boye, sentiment te, nakotaki tellement. Non, pas de problème. Bacomprendre te. Réalisateur nde sofa te elako yango trop. Nga mo nayebi sentiment oyo nazwi na émission oyo, les gens bacomprendre te. Nga mo je sais ce que j'ai reçu aujourd'hui. Ya lokola pasteur ate yo so obimi na eloko te, seke oza mpenza. Ndika oyo loba na ye moko. Voilà, madame, so okoko conclure, liloba suka, bambote. Ouais, liloba suka eza kaka bato balingana de vrai. Eza te ke oloba bien ya motu, mais yo moko ozotorturer ye. Wana eza remède ya Bacongolais, azalaka na ye bien, mais ebebisaka nyonso, tu vois. Donc so oloba mabe, ezalaka na mabe. So oloba bien, garde mpe bonne. Ezala te mais bien te. Tolingi bato mo te. Il faut toyeba kocontrôler basentiment na biso. Il faut toyeba nini toobimisa mpo lobi ezala na biso bololo te. Il faut toyeba kogérer. Donc na nyonso wana, baluka nga na Sia 243, espace na nga bamotivation. Donner la chance à Tendresse. Ata bato nyonso baobebisa na bango, mais toza wana te mpona kobloquer bénédiction ya bato. Et puis voilà, on a fait une émission avec toi, tu auras des retombées et tout. Yo mo oyebi kaka leçon ozwi na maloba nalobi awa, nazo apprendre, ozo apprendre directement. Zala solide. Bayaka na mosala te kaka mbwa moko koma lokwa madame te. Keba oshi te. Il faut pas oya mpona koluka 50 $, mais awa moto ata ba 500 eza liboso. Biso mpe na kala tuka ba 20 $ ezalaka te, mais lelo un mo opesa 20 $ epese te. Okokabela mosusu 200 $ epese te. Mpo nalingaki yango so mpe nazali pressé na ngai, natikala nga na étape wana, oluka ba 20 $. Mais lelo nakoma na plus. Omona otanga bakoma bachef, baboss na nga, Shabani ya lycée Ekofo, mpo nazalaki wana stable ti lelo nakomi oyo place nga nakomi. Donc il faut ozala solide na mosala, faut olinga mosala, ekofinga te, kotiola te, koyina te, très important. Merci, madame. Voilà. Merci beaucoup, madame Kapache. Voilà, c'était Tendresse Pam, votre présentatrice. J'espère que vous avez Ah, moi j'ai aimé. Hein. J'espère que beaucoup commenter, beaucoup liker. Abonnez-vous, abonnez-vous massivement. Pendant la baille, non, bah s'abonner. Oh, bah la émission sans qu'on s'abonner. Mais moi, je dis souvent, la seule façon de nous soutenir, c'est de s'abonner. Puis surtout, matala ba 11 et ça, la bien. Bisous, à la prochaine. Voilà, bye. Notre planète joyau bleu, notre terre à tous. Voyez-vous cette couleur bleue? Eh bien, elle lui vient à grande partie à cause de l'abondance d'eau qu'on y retrouve. Avec tous ces grands océans, ces rivières, ces lacs et ces ruisseaux. Laissez-moi vous présenter la compagnie qui a compris l'importance de retrouver la source, l'origine de la bonhomme. J'aimerais vous faire connaître aujourd'hui l'eau Kangen de la compagnie Enojek. C'est une eau ionisée et très alcaline. Bonjour, je m'appelle Lisiane Relin, j'ai 65 ans, survivante du cancer du sein. Pour l'eau, j'allais la chercher et je buvais l'eau régulièrement tous les jours à raison de 2, 2,5 litres par jour. Et la troisième semaine, je dis: ça y est, j'achète une machine. Alors, je vais voir ce qu'il y a de disponible sur le marché et je vais me procurer une machine. J'ai donc acheté la machine et depuis maintenant bientôt 4 ans, je prends l'eau que je prends la machine qui me fait mon eau alcalinisée. Le docteur Hiromi Shinya est connu dans le monde entier comme le véritable pionnier de la chirurgie colonoscopique. Il a réalisé plus de 370 000 procédures. Il a traité des rois, des reines, des présidents et des premiers ministres. Le facteur le plus important est l'eau. Boire l'eau Kangen alcaline et ionisée. Le potentiel de réduction d'oxydation de l'eau Kangen est extraordinaire. Il représente environ 30 fois celui du thé vert. J'ai découvert que le fait de boire l'eau Kangen apporte des bienfaits parce qu'elle désaltère. La compagnie Enajek était fondée. Elles ont introduit une machine qui pouvait reproduire les mêmes qualités bénéfiques de ces sources d'eau. Capage TV.